Oya lingi ko vivre yende ya komona beauté a mille étoiles yo ebongwani moto rosa bolingo ebongwani rouge sang moto ki esede mundu po pinzoli ezwa espace nyonso ya elongi bona motema moto esengo ezangi ata mwa ebonga oh ki vivra monera Elobi Marie Paul, le roi, bawa bosepela kuna bozali.